Bonjour la famille Gilmas. Bawari bazana kanda makasi. Pona komona kofiolo mide azwa mwasi na ye. Ya sir. Otozo benga Cindy Lecker. Touti koyoka ndeko na biso Marie-Laure. Azo tout à babordire pamba, juste pour na kolakisa na monde ke nana ketchup nde mwasi oyo pena ya solo aleki basi nyonso ya ba musicien ya Congo alobi yango bien aleki basi nyonso ba musicien ya Congo na kitoko na valeur na makambu nyonso na aisance koyoka ka boy na monde ke non tokoki kotika jamais biloko ya boy ekomaka na communauté. Toti ke la kayangota sans que ba innocent ba victime ba zoe ba makambute bandi makabindi mandi mapanda ke ba vérité ezali. Alors soki nana ke chak boza koloba aleki basi ya ba musicien nyoso na kitoko na aisance na mayele na makambu nyoso eske ngana bandi koloba sika eske ya aleki nanu ni kimenga Barcelone na kitoko. Côté élégance, côté taille, côté valeur, côté kosolola. Est-ce qu'il y a kopusana pembeni ya Nicki Minaj Barcelone? Wana eza mutuna kaka. Bokomi kolobela na nzoto. Botala Cindy Lecker oyo aza kopesa batu bilobela. Oyo batu baza kondima te ke aza mwasi ya légende. Lelo kofiolo mide azo kende kokoma senateur. Donc Cindy Lecker akozala mwasi ya senateur. Na minute oyo mwasi ya senateur. Kapasite intellectuelle oyo Cindy Lecker azo bimisa na communauté. Savoir faire na ye. Bozo ignore yango juste pona koloba ki nanande aza soki ndenge nini. Soto bandi ko bimisa ba capacité intellectuelle ya mutu na mutu awa. A part nano tolo soto bandi ko lobela nzoto eza na bato ebele ba ko lobela ka suma kambo ya nzoto te. Parce que nana oyo to yebi na ba 2016 eza nana ya 2024 te. Oyo ya 2016 azana azalaki naturel, azalaki na chirurgie te, makambo ya plastique na nzoto ezalaki te to yebi ye. Ba oyo batika la jamais kosala ba chirurgie ya plastique. Batika la kosala yango te, ba Nicki Minaj, ba Cindy Lecker, ba nani oyo, ba Rebo Chulo, tozui, ba mama ebele baza wana basi ya ba musicien, sika soto bandi kolobela basi ya ba musicien, kote comportement nanu. Totie mama, mwasi ya Werason, kote comportement. Nana ketchup ya kopusa na ta mukete. Tobandi ko soto koti kote influence une femme qui éduque la nation. Moi si a Werason, si deji ma pata. Une femme qui est vraiment toujours là pour éduquer la nation congolaise. Ezala na ndenge ya kolambela mwasi aza kolakisa ndenge ba o protège comment o gère l'homme aza kolakisa. Ye bosi bomona wa bino bomona sika nani nanake chepa zo lamba. Nanda kunini. Nandaku ya ndenge nini? Ye azana incapacité ya kolakisa ndaku. Parce que ndaku place ya fandaka. Selonga. Parce que star nyoso na monde. Azalaka na posa bata la pe sika azalaka. Tumona tozo mona place ndaku ya Cindy. Cindy azoka sonite kolakisa ndaku na ye. Parce que c'est ça la vraie place ya fandaka. Nde wana. Cindy azo lakisa ndaku na ye. Mwasi ya sénateur. Moi si ya légende ba qualité oyo Cindy Lecker za nango lelo nana kotika la kozala nango te fali eza impossible akoma na niveau kutu ya député ebongo niveau ya sénateur fali aza légende te Kofi aza légende africaine aza ka légende ya Congo te Afrique mobimba baza ko ndimaye ba valeur ya Kofi Olomide jamais to ko lobela to tia pe fali pou pa pembeni jamais. Même ba ivoire ba lubaka fali aza niveau ya ba fere gola akukiza jamais kozala niveau ya ba kufiolomide
Donc na kaka na liloba wana ezola kisaki bokoki komatisa na niveau nyoso même mbatu nyoso bayebi place niveau na eza toyi koloba na biso na bilobela na ndenge ya logique fali aza petit musicien sika so bozolobela makambo ya basi nakoma nanu na niveau kaka nake na ota na rebo chulo parce que bozolobela pe kitoko rebo chulo ozo tobenga ka mama na bango mwasi ya inosbi. Allez, est-ce que tu as la beauté, tu es pena, rebotu, tu as dit que la pena, na, atabi no moko. Batabi no moko. Tu as la beauté, tu as niki menga, tu as la pena, na, kote beauté. So ki to bandi ko lobela nana to ko loba, oui, aleki ba mama nyoso na Congo kote chirurgie plastique. Oui, aleki ba mama nyoso ya Congo pona ba Snapchat. Oui, à l'équipe, ma maman, il se pose à kokanga ba photo à position, ba photo à positionnement, wana. Pote botika la jamais komo na zo kanga photo à normal, botali pe ba kiti andaku. Botika la jamais komo na zo kanga photo, ba ala kisi pe, ba met, etika la ata salo ya pamba, kizine za la kate. Mais bo komo na rebo a zo kanga photo na salo na ye, wana place na ye. Sindi lekel pe mwasi ya musicien, a zo kanga photo na bandaku, ndaku na ye. Sika yabino bola kisape foto azo kangana ndaku. Bola kisi foto pe azo lamuka. Boko kima. Wana eza makamu nozo mnazozo wana rezo sosyo yango nazo sale la analize. Ba mama ya TikTok bazako lamuka. Mate midi pokwa. Sindi leker mwana musala azaku tuboy. Sindi oyo bozako finga chaque jour sindi. So yibo taliye. Mutu na mutu azala kana etape na ye. Atika la jamais kozala boy, mais azala chanteuse na kati ya quartier latin. Na savoir faire na ye, et komisaye directrice artistique ya quartier latin. Donc azana titre munene, oyo donc titre munene makasi. Directeur DA, azana niveau moko na ba Aidi Badiata. Azana niveau moko na ba directeur marketing, directeur artistique nyoso oboyebi na Congo. Azana niveau na bango. Et puis ko bakisa niveau wana, azana mwasi ya légende. Eza blague te. Et puis azana mwasi lisusu ya sénateur, oyo azako ofiolo mida comme sénateur. Boti kabiso na makelele ya nani ya nana ketchup. Azana mwasi lokola basi nyoso. Mais ce bobandi ko lobake a l'équipe basi nyoso ya ba musicien wana bozoke ne musika. Aza kitoko na niveau ya Fali. Aza kitoko na niveau ya ba Wario. Mais aza kitoko te koleka ba musicien basi ya ba musicien wana bozoke ne musika bolobi na aspect. Aspect na azan azaka na aspect ya bien te. Basi ya ba musicien. Baza combien nan? Basi ya ba musicien. Ba seri nan jibe azalaki na Amida. Est-ce que Nana Ketchup azaki alingaki azala na niveau ya Amida Shatir to zongi na mwasi ya Fere Gola? Est-ce que Nana Ketchup azala na niveau ya mwasi ya Fere Gola? To zongi na Rebo Chulo mwasi ya Inosubi. Est-ce que bazana niveau moko erboza koyana ba réseaux sociaux koloba bilobela kuluka ba polémique moko ezanga tina ba polémique ezanga mutuna makolo bozo inciter batu baka kopesa ba droit de réponse na ba makambo zangi tina. Je ne pense pas que c'est bien. Botika kofingisa ni Nana Ketchup. Botika kofingisa ye. Botika kofingisa mwasi oyo ayebi niveau na ye kote kitoko kote elegance kote mayele ayebi niveau na ye balobaka derrière un grand homme il y a une grande dame tozomo na Inosbi tozobenga ye grand jeune légende ya sika so botali sima na ye azana rebo chulo mwasi azawana botali mwasi pe makamba zo sala ezo pesa bien ezako confirmer valeur na ye pembe na ya Inosbi. Boke baloba derrière une grand homme ya une grande dame. Boke n'est pas Koffi Olomide. Boko kuta Cindy Lecœur. Depuis que Koffi Olomide azwa Cindy Lecœur toyoka kesu na ba scandale ebelete. Tozwi Koffi Olomide depuis sima ya Cindy Lecœur nde amemi biso na kombo ya arena. Sima ya si ya Cindy Lecœur kozala pembeni ya Koffi Olomide, Koffi Olomide lilo azokende kokoma sénateur. Bozomona
grande dame azako pesa rafor azako raforce ba idea mutu akende liboso place oto yebi to eto to mona ki ko fali pupa akoti na quartier laté ako ba komisier ba nani dako to era koti quartier laté to kom to moni niki menga Barcelone sima ya fali koza la sima ya fali directement force ya mwana mwasi epesi fali pupa mukanda force ya mwana mwasi e comme si fali pupa papa c'est ça la force force estabiliser fali force ya niki menga estabiliser fali na poto force ya fali ya niki menga epesa fali pupa ba opportunité ebele otozomona lelo ba fruit ya ba op, ya makambu niki apesa fali nde tozomona lelo sans que sans fali sans niki menga na batawana nde fali azata musu na ba makambu mususu mais grâce ya niki menga kozala pembeni ya fali la première femme ya kufali pupa première femme oya mema fali na mairie pena première femme na vie oya mema fali na mairie fali ya keba na koloba je t'aime pour le meilleur pour le pire aloba yango première femme wana niki menga première femme oyo apesa fali pupa kombo ya papa kombo ya père ezani kimenga donc boko changa ka yangote et puis soto bandi ko lobela beauté bozo lobela beauté boza ko loba ya ko chola kutu ngasoki nazalaki ndana ketchup nangaki na pekisa makambo oyo baloba makambo ya beauté te baloba makambo ya mayele te parce que ekoya ko sopa ekoya ko fingisa yo pamba côté beauté la beauté za la kanango relative wana na yebi mais so to tie boeto bi oke okay, batuna mutu na mutu a voter balongoli mibali bache bango pembeni bazui basi ya ba misenyo so bacha wana pembeni parce que yo zolo bato via ba age na bango generation na bango sika kubanda 5e generation ko kita totika batant batantini ali boso ya yakala musika uza si penair boza ko tie biloko wana nana kechapa parce que to kochena na mutu a niveau na ye zalaki niki menga kuta niki menga za mwana muke par rapport na ye mais to chi akaka buche bangu mi bale côté beauté côté mayele côté forme ndenge boza koloba côté élégance côté charme niki menga za naturel hein? Bino moko boyebi bo pesa pe réponse botie sindi le cœur nana kechapa boy côté mayele na ebite côté mayele to chape mayele sindile kera ko liye makasi côté élégance bota la bino moko vana lo élégance sindile kera côté charme botia sindile kera wana nana ki chape charme côté naturel ah ma malandeko il ne faut pas comme maba analyse ya pamba totes nana kechapa sika boy boche pere bochulo boche bango boy forme beauté taille ndeko nanga Marie Laure ozo mema nana kechapa na nzela ya bienté nzela o eza pe na mobulu eza bienté parce que analyse ya réseaux sociaux nyonso o boza koloba eza na bato baza kosalela ngo analyse kotala est vrai makambo za kolobeza ya solo parce que elle za koloba yango oza ko confirmer pe ko infirmer yango donc oza ko confirmer likambo keza ya solo ye aleki batu na tendance na mulai na soki na elegance na charme na beauté mama elle za koloba ba element wana nyoso est ce que tu pèses tes mots est ce que oza ko peser ba mona yo parce que eza na batu oyo baebi ba realite ya makambu ya basi ya ba musicien nani aza mayele nani aza kitoko nani aza botomona ka yango eza makambu ya kobomba te tomona ka yango eza na basi oyo baza obligé ya kozala na public mutu lokola Rebo Chulo aza obligé parce que aza chanteuse mutu lokola Cindy Lecaire aza obligé parce que aza chanteuse sika eboza koya kosala competition ya boye ye aza na no chanteuse te aza pe influenceuse te azaka ka kuya kuya na réseaux sociaux na makambo ba Snapchat boza ko comparer ye a qualité de quoi côté beauté ezati côté forme na ndimité côté nini côté mayele wana bukosi na bino sika bozo ya kosala ba comparaison wana a qualité de quoi er boza ko lobaza kitoko ya lata ka bien koleka batu papa ma ube mama nani Marie Laure
Nani mutu ebisho ke kolata biende bilamba eza kusimba. Akolata bilambata ya 1 million. Soki forme za mabe, eko simba kaka nangote. Tala basi obalata ka bilamba ya simple. Simple. Me forme doke elamba eza kusimba mutu kangi mutu. Ondire elamba ya 1 million de dollar. Me eza nango simple. Me bien nzoto kaka. Soko zana nzoto ya bien. Elamba eza nango elo kote. Mesika mama na biso o bozako tute la tolo bozako ambriye batu na rezo sosyo ke ye aza soki ndenge nini. Malgre sirirji na mabele, na sima, na pamole. Malgre ba sirirji wana nyoso, elamba penda e simba kanangote. Mepi yeba ke aje zo pusana, nzoto o yata soko asalele azako bongisango ndenge nini. Soki nzoto eboi, eboi nango. Soki nzoto eboi, eboi nango. Na okene musika te na video nanga oyu, nanga kaka na pesa pwe devine nanga kosena makambo ya Marie-Laure. Bino batu posepela kana analize, ba analize bo tchaba commentaire, oya kofinga fingi na ye, oya kochaba jeme, atye ba jeme, ora na sabone te asabone. To continue kaka na ba analize na biso nenge tomeseni. On se revoit très prochainement.